atuna kabisa na basi atuna kabango ba période na bango oyo ezali ya ba règle et salema wapi musala nzambe at oyo swandi zo bi musala nzambe atuna bandimi ba règle na bango ba période na bango ya ba règle allez-y comprendre que non tant aza ko yeba ba période me ba règle ezali façon ya ko yeba na ko yiba bino bana période ya ko sala bino ba sacrifice pona ba ministère na yo azali ngo ya bondoki ya soloka parce que azali vrai kombe na kati ya poto Jacques Dinabanza azali vrai kombe na kati ya poto aza ko luka ko lia bana na soso. Alors Jacques Dinabanza musala na ye ezali nini? Déjà azalaki marié na mwasi na ye oyo basalaki futula menga lokola bazalaki na makelemba ya butu oyo baliaka batu libala wana bapanzaki yango baboyaki yango famille bapanzana. Jacques Dinabanza aye kokota libala epa ya mwasi ya Congo Brazzaville avandi na Sevra Bondote mwasa na bana mibale kuna bipa ya kota libala ye moko azalaka na faye na 94 na Layo le Rose bipai oya pesa ka batu rendez-vous ya ba délivrance. Jacques Dinabanza azalaka na 5 téléphones. Allez-y comprendre ba congolais ba congolaises ngana za habilité ya ko dénoncer bango pour na peuple congolais à la sauver. Tolobaki na bino 9 Congolais sur 10 bazali ndoki. 9 passeurs sur 10 c'est des bandes de sorciers, des criminels. Et ça na 1% bazali malamu. Na lobite ke na bango nyos bazali mabete. Nga na za musantu te. Nga pe na za ba défaut na ngai. Mais qualité na nga pe ezali, qualité na nga ezali ya koyeba na ko dénoncer bango. Pote bino bozala révéler, bozala ekenge. Ba oya 1% bazali. Lingi koloba. Botuna kanzambe ava ya kokutana na ba oyo ya 1%. Mama Christiane Landu wana salaki nini soka ya simbo na mutu tanga simbo na mutu ezali ba antenne oya chekati na yo connexion po aya na butu ayaka na butu lokola mari de nuit ngaite ngana zali habilité pona koya koyebisa bino parce que kolonzoto ye moko alekaki alobaki Mama Christiane Landu soki bokeyi na Congo News et pa ya Andreas Muzon bokoyoka témoignage wana toyebisa kibino abanda babiloko na ye banda kala abota mandoki utali boma mama na ye akoli na kindoki abotami na kindoki akoli na kindoki abali na kindoki aboti bana na kibundoki ayela ngoti na kata poto mais heureusement mundele alonga kindoki azosala yango ekare pa afaso babela bela mwana wa muntu abafuila teleja ibiebe tanga watu messager Galate 4:16 à cause de la vérité on devient l'ennemi. Désormais à partir d'aujourd'hui chaîne Nabino et Fungwami sur YouTube TV au petit Congo Bic Rouge TV avec votre émission Congo Évangile à marche. Objectif dénoncer tous les antivaleurs et changement de mentalité. Na boy motasambe na nzambe mais banzambe yo ndenge na zeko limbola binoa c'est très dangereux. Tata na ndako mwasi akeye moko te 4 heures akoyaka kuna okoyaka to kutuna ete uti wapi balobi na yo nini uzali kosa te na baza kusukula ye po milimo ya mabelungwa ngai mobali na yo kusukula ngai to bele ye 51 ans ya indépendance. Pona nini mboka ya biso ekufi? Mboka ekufi pona moyibi. Mboka ekufi pona lokoso ya mbongo. Mboka ekufi pona corruption. Moko na bino akumitu na lobi ndenge nini tokobikisa mboka Congo mpo tobikisa mboka Congo il faut eloko moko il faut bolingo ya Congo il faut bolingo ya ndeko na yo congolais massivement sur votre chaîne Congo Bic Rouge TV. Boelai, abonnez-vous massivement sur votre chaîne Congo Bic Rouge
TV. À bientôt. Batata, ba maman, bandeko, ba congolais, ba congolaise, le loto élimino na émission Congo Évangile à marche. Si votre chaîne Congo Bic et Rouge est présentée ou animée par votre humble serviteur, le messager Galate 416. Boyoki binomoko Congo Bic et Rouge. Boyoki émission Congo Évangile à marche. Et le kolobakeno spirituel loto kolobela yango. Naye lelo affaire Jacques Dinabanza, pasteur Jacques Dinabanza. Ami pesi kombo ya pasteur, mais à pasteur était, mais nabino un grand sorcier, Munyanga d'origine. Alors, boye biye malamu. Lelo na kolobela ye na oyo babengi Evariste Mbanza. Evariste Mbanza azali Kasayen. Avandi na ville Pente. Église na ye ezali na sima ya aéroport ya Le Bourget. Evariste Mbanza. Na Jacques Dinabanza. Moko aza Muluba, moko azali Mukongo. Moko azali oyo babengi Munyanga. Jacques Dinabanza aza nani? Jacques Dinabanza azali mutu oyo ateyaka na ba internet azanga bâtiment. Na ba internet wana ateyaka bato babanda ko dénoncer ye bandakala. Mais Congolais azana kata sentiment, azana kata fanatique. Alors Jacques Dinabanza musala na ye ezali nini? Déjà azalaki marié na mwasi na ye oyo basalaki futula menga. Basalaki futula menga. Lokola bazaki na makelemba ya butu oyo baliaka bato libala wana bapanzaki yango baboyaki yango famille bapanzana. Jacques Dinabanza aye kokota libala epa ya mwasi ya Congo Brazzaville avandi na Sevra Bondote. Sevra Bondote mwasi azala bana mibale kuna bipa ya kota libala. Ye moko azalaka na foyer na 94 na Laye le Rose. Bipai oyo apesaka bato rendez-vous ya ba délivrance. Jacques Dinabanza azalaka na 5 téléphones. Allez-y comprendre ba Congolais, ba Congolaises. Nga naza habilité ya ko dénoncer bango pour na peuple congolais à la sauver. Tolobaki na bino 9 Congolais sur 10 bazali ndoki. 9 pasteurs sur 10 c'est des bandes de sorciers, de criminels. Et ça na 1% bazali malamu. Na lobité ke no bango nyos bazali mabete. Nga naza musantu te. Nga pe naza ba défaut na ngai. Mais qualité na nga pe ezali, qualité na nga ezali ya koyeba ko dénoncer bango. Pote bino bozala révéler bozala ekenge ba oya 1% bazali nengi koloba botuna kanzambe avant ya kokutana na ba oyo ya 1% ba oya 1% se bokutana na bango conseil gratuit nengi ko banini okotika la kaka fanatique te jours et nuits mabolongo na sepo na kotuna kanzambe soki passer ya 1% soki asabimi libanda ou pas soki abimi libanda okabwa ni na ye parce que na monde spirituel sentiment zalaka te soki sentiment zalaki nde Yesu Masiya alingaki kolobela bango ba parents na yeke alingaki bisa bango te que non qui est ma mère qui sont mes frères asalaki sentiment te asalaki oyo babenge spirituel akisi banga nzambe to sa nzambe sala ozali posa ya nzambe mais lelo oyo batu mingi babosani ke nana benga bango oke nzambe mutabenga ka batu mais lelo oyo bango bayoki nde mungongo ya mbongo mutebengi bango passer mutabengi bango Pierre kuta yoka mungongo ya maître na ye après soso kolambala misato Pierre ayoki mungongo ya maître albia asaleli oyo babengi Pierre kuta yoka mungongo ya maître na ye na Jean 10 28 27 à 28 et 29 albi que non mes brebis écoute ma voix, je le connais, ils me suivront. Voilà. Voilà apôtre Pierre. Alors, tout le monde a dit boyeke. Oh, il va bien Jacques Dinabanza. Bon, mon nègre a ravagé réseaux sociaux. Il y a côté les melabaluba. Ma prédication n'a toujours les alliés sur les baluba. Nyonso zalaki port d'entrée oyo ye ayaki kokote la pote batumi balekisela emisu nzoka grandoki gra kombe ba dénoncer na la danoise azali munyanga mwana na munyanga avani na Angleterre ba dénoncer na mama Christiane Lando azamulu bata azali mu Congo parce que allez-y comprendre parce que bako non oui aye ko telemela pasteur ya mu Congo te awa na ko tangela bino ba deux pasteurs
Evariste Mbanza azali Muluba na Jacques Mbanza azali Mukongo. Mais boto le ba keno Mukongo na Muluba bazali batu moko. Muluba azali neve ya Mukongo. Soki histoire be bakate boy bango libela parce que Mukongo na Muluba batu moko ba uta isika moko. Toko dénoncer ba o nyonso tout ba kozala mabe. O toko mona, o toko yoka pour te Congo za la délivrer, pour te peuple congolais za la sauver. Toko loba yango. Alors du coup batata ba mama bandeko Jacques Dinabanza wana azalaka na 5 téléphones, 5 numéros différents. Oh ya pesaka ba candidat na ye ba o ba yaka pona délivrance ya makambo songono pakala ba bitumba na bango. Mais bobosani ke bitumba na mokili ezali misatu. Bitumba liboso ezali oyo mutu ye moko aloni. Bitumba mibale ezali oyo nzamba tiki bandoki ya famille na yo bakotela yo. Bitumba misatu ezali épreuve nzamba pesi yo. Oyo ubi na mission ou na ministère songo par la bengelio mais na nyonso ezalaka témoignage pour la gloire ya Nzambe. Mais bitumba oyo eye na nzela ya mutu ye moko fa tubela po azwa lobiko epai ya Nzambe. Soko tubelité okozwa lobiko te. Alors ko tubela batubela ke pa mutu te batubela ke pa Nzambe parce que soko tubela pa mutu mokili ako dénoncer makambo oyo lobaki pa na ye epai ya batu elakisi ako kangela porte belé na bandoki na ba magicien bakozwa ya po baluka Nzambe bakoya te balbiki kuna soko tubeli ba secret magali libanda. Alors to koti na makambo ya Jacques Dinabanza. Jacques Dinabanza ezana ba mama mibale, mama Brigitte azalaki victime epai ya Jacques Dinabanza na mama Christiane Lando oya témoigner epai ya Andreas Moko oyo azana chaîne na ye Congo News. Alors du coup batata ba mama bandeko tolobeli bino ba Congo ba congolais bolongo na kata sentiment Jacques Dinabanza wana abaluka kam PC tango yaka na ndako ya bato epai mama Christiane Lando wana salaki nini soka ya simbo na mutu tanga simbo na mutu ezali ba antenne oya chekati na yo connexion po aya na butu ayaka na butu lokola mari de nuit ngaite ngana zali habilité pona koya koyebisa bino parce que kolonzoto ye moko alekaki alobaki mama Christiane Lando soki bokei na Congo News epai ya Andreas Muzon bokoyoka témoignage wana toyebisa kibino abanda babiloko na ye banda kala abota mandoki utaliboma mama na ye akoli na kindoki abotami na kindoki akoli na kindoki abali na kindoki aboti bana na kibundoki ayela ngoti na kata poto mais heureusement mundele alonga kindoki azosala yango kaka pa ba congolais. Alors abimaka mingi kaka na basi atuna ka bango ba période na bango oyo ezali ya ba règle esalema wapi musala Nzambe at oyo soit des wapi musala Nzambe atuna ba bandimi ba règle na bango ba période na bango ya ba règle. Allez-y comprendre que non tanga za ko yeba ba période na ba règle ezali façon ya ko yeba na ko yiba bino bana période ya ko sala bino ba sacrifice pona ba ministère na yo azali ngo ya bondoki ya soloka parce que azali vrai kombe na kati ya poto. Jacques Dinabanza azali vrai kombe na kati ya poto aza ko luka ko lia bana na soso botala biloko oyi asenga ke pa ba mama asenga ka bango ba période na bango ya date na bango oyo ezali ya ba règle asimba kana mitu akoma kampese ayaka mari de nuit. Alors mingi akanga bango munoko parce que asabima na bango moyeba loba ezalité. Mais mama na biso Brigitte na mama na biso Christiane Lando abimaki na yete yango mama wana aleki a dénoncer ye ba vidéo ezali tala sikoyo tellement azali rusé azali malé mayela bandoki asali nini parce que mutu oya keye pa ya médecin tout na kaye oyo ko sala nini akobi sekeno nazali bumu pasi mutu pasi mukongo pasi makolo pasi médecin ko examiner yo sima akomeli ordonnance ko zo akisi ou asali so ordonnance ko sala examen pareil peso ko ye pa ya musala Nzambe malamu akotuna yo makambo na yo koloba yango tungote sabino boye ba secret na bino boloba pa muto mukilité ningai ni qui que ce soit boloba yango pa ya Nzambe parce que tango yo tandi bitumba na yo epai ya mutu songo na pakala sa de no pasteur soka zali ya Nzambe te akokota wana kangio wana komi esclave na ye ya ako exploiter financièrement ako exploiter physiquement ako exploiter spirituellement parce que à comprendre le point faible na yo malade ozana yango soka zali ya Nzambe te ako exploiter yo ako kanga yo okomi muumbu na ye il faut que Nzambe akita pas délivrer ndeka délivrer ki mosi ya kunki pendant 18 ans na kati ya ba synagogue. Alors Jacques Dinabanza
akoki maman na biso na te Christiane Landu ayelaki tout d'abord ba mari de nuit maman nazaki mutalo sambo makasi azako rejeter yango ya kosakana te mais mingi ba victime na ezalaki mingi basa baluba mais na télévision atelemela baluba na télévision atelemela Chilombo na télévision atelemela ote Chilombo zali étiquette oui mais OK étiquette mais toki ne tozonga tango yolo baka Chilombo zali étiquette nana zali vrai yanke na zali yuma parce que pouvoir bazwaka ngote barashaka yango tango yo ye Kabila pesi pouvoir Kabila mutaza zoba Kabila mutaza mbendre Kabila mutaza toro Kabila mutaza ngaya parce que pesi pouvoir que pouvoir ya yaki kozwango avec minduki pona ko boma musée mais moninga monswazi pouvoir alors le kolo zali musala nzambe te moyo comprendre mystère ya nzambe na Congo ezate nzambe mutatujaki mutema ya Kabila po abosana alemisa akotisi bolingo na kata Kabila po apesa pouvoir et pas fachi ndesima a résister esprit na ye akomi ko sala zo sala OK na finalité lokola Saul mais oza musala nzambe te moyo comprendre te ya nzambe signe nzambe na Congo ezate Jacques Dinabanza il faut localiser kaka ya ko telemela baluba patute par ma partie de la OK nzoke ezalaki façon ya ko sala ba jeune yo pote ba inconscient ba betelo maboko ba inconscient ba landa yo ba s'abonner OK rien zoka ozako boma minima bato parce que oya dénoncer yo azali mu Congo oya dénoncer yo azali mu Nyanga lobelanga sikoyo tala sikoyo zoko balukaka mpese pona kokota na bandako ya bato obalukaka ngungi pona kokota na ndako ya bato Osoko koti, o se carné, o komi mari de nuit, o sali musala na yo esili. Tangu yaza ko senga basi ba période bango makila. Tanga bimi na yo mwasi la nangai. Tanga bimi na période na yo ya makila. Préservatif wana akobwa kangote akokeni nango parce que za na makila. Makila na vie na yo akena ngo na monda soloka. Jacques Dinabanza azali tout temps na kata ba cimetière coutume na bango bakena kala ba cimetière ko évoquer bibembe bato basi bakufa musala sala ka yango wana alors boye bake ba oyo ba pesa ki numéro de téléphone na bino pa Jacques Dinabanza bo changer numéro de téléphone bo bloquer ba oyo bazana rendez-vous na ye bo supprimer ba rendez-vous wana na yebi akobundisa bino ndeka za kobundisa mama na biso Christiane Lando na yeba ko bundisa bino ndaza ko bundisa mama na biso Brigitte bo banga eloko moko te bo méditer na ba psaume 35 l'Éternel acquise ceux qui nous acquise combat ceux qui nous combattent empare-toi des petits et des grands boucliers lève-toi pour nous secourir brandis la lance et le javelot contre nos persécuteurs Jacques Dinabanza voilà oyo boko méditer na psaume 35 contre Jacques Dinabanza ko sala bino le côté alors Jacques Dinabanza wana lokola tango bato bayaka consultation pa na ye akomaka ngo na kaye soka komi na kaye soki a réussir kobima na yo akangi munoko alors soki a réussir kobima na yo te ndenge akokaki kobima na mama na biso Christine Landu te aleki siko na télévision bantu valeur siko robetele maboka bia azandoki baloba batinde mulu batini mutu moko te muta dénoncer azali mu Congo muta dénoncer azali pe oyo babengi munyanga la danoise na kati ya Angleterre boyimona ke mission boyebi yango bolongo na kati ya ba sentiment bolongo na distraction bolongo na kati ya ba fanatique bolongo na kati ya ba tribalisme alors tribalisme ni mutu kotunga Congo te oyo sali mabebo dénoncer ye oyo azali mabebo loba po Congo etongama alors pour te dire que non tango siko ye ayoki que maman na biso Christine Lando a dénoncé ye aleki na télévision na kaye na ye alakisi azandoki alia ba famille na ye bala ba financer ye baloba batindi ye na koloba siko boye biso tuto yebi soko za na sida soko za na cancer oza na maladie songolo mpakala médecin mukilo ya kangio nango ezalaka secret médical yona médecin esili soki médecin na bimisi ngo libanda oko porter plainte ako futa ako dédommager même 20 000 15 000 30 000 euros to yebi yango to na poto to se valer ba visage te to za la bouche oreille te congolais congolaise alors sikoyo musala nzambe oyo balobi ke mutayi ko tubele pa na yo tala oyo ezali grave même soki bo potani na mutu même soki bo kabona na mutu okobomba ba secret spirituel mais ya bombi yango te ya leki siko na télévision aloba ke non oui maman na Christiane Lando azali ndoki batinda ki la kisi aza musala nzambe te parce que musala nzambe azali médecin spirituel muso azali médecin physique ya mukili
babomba ka secret o etali médical il faut bomba secret spirituel la bombe yangote et la kisi azali kata ba anomalie et la kisi azali vrai antivaleur et la kisi azali zokyo azakadia pemba aza vrendoki auta na ngone bomama na ye parce que vous trouvez que bakono na école ba Congo ezali na école o ezali kindoki makasi ezali banyanga na baki na mino ezali na debi école na kata Congo ba Congo na baluba kibondoki ezali makasi na de école wana na loba kango na bandila ko chaque fois soko kuta na passer mu luba faites attention soko kuta na passer mu Congo faites attention il faut tout na Nzambe à qui j'ai le problème à faire devant moi alors du coup il faut le retour na Nzambe nani oyo za na ye problème liboso na yo o atelemeli yo. Alors Jacques Dinabanza, tant qu'il y a les cas avec sa vidéo maman wana, tout simplement azako luka ko se laver, baye banako betela maboko, balo babako sele makambo, bako sele makambote. Na lobi na yo bien Jacques Dinabanza. Soko ko funda ngai na commissariat, nazako zela, oke ko funda ngai. Bi pai na kula kisayoke, Saint-Esprit mutekolo bana tribunal. Na yo kaki kazare malobi ko funda Jerifongi afundika te. To lobela oyo ya Luxembourg ti le ba fondate parce que tozana nazaka na demakambo na koloba na tribunal na commissariat boye ba bolobaka keno eza association nzoka bozali na kati ya oyo babengi escroquerie spirituelle boza ko escroquer ba faible 10 000 bozwa kawana est-ce que bofutaka taxe bofutaka impôt à l'état non alors tout simplement Jacques Dinabanza autorem sabino ke azali grande ki na kati ya Paris awa ba papa ba mama bombe maye na bandako na binote et puis ceux qui aye na ndako bato azana système ko simba ba verre ko simba ba sani ko simba ba lutu ko simba ba mir wana ba benga ngo ba antenne connexion oyo ko permettre tanga ko koma PC tanga ko ya 50 koti pozo a repère ya kokota na kata ndako wana posa la misana ye oui otokolo bela mino yango wana metolobe na bino boye ba passer 1% bazali bolongo na kata sentiment. Il faut que ça la Jérémie 33:3 évoque moi je te répondrai, je te montrerai les choses cachées, celles que vous ne connaissez pas. Oui, bele langa nzambe nakoyanola yo nakolakisa yo makambo oyo oyebite mais bozana di mala ko tuna nzambe mais na mukili soko zoko luka société songono pakala otuna ka 218 pour un renseignement pourquoi beaucoup tuna ka service à renseignement spirituel te pour la révéler alors faut typer na bangote baza ko sasabino parce que vous allez naïf baza ko sasabino parce que vous êtes trop fanatique congolais congolaise eza na biloko mibale ba politicien na ba religieux batu ba bomi batu na le baki na bino conférence nationale mosenga zali wapi azwa mbonga mobutu a resserrer le komokote aloba kabila mediro ke ki lelo pa kenda asale le komokote mosengo lelo tomoni obobengi ambongo cardinal alibomu alobi gouvernement eleka et pesanga jipi te bino pesanga jipi allez-y comprendre ndenge baza ko fonctionner congolais congolaise banda ko sambela na ndako mais soko zali na pasteur ya 1% zali malamu kutana na ye longwa na sentiment longwa na distraction longwa na fanatique ce qui appelle sur prophétie yebisa yeke prophétie so uté pa ya nzambe pesanga signe na koyebisa bino boye tango ange Gabriel ayeko mona Marie alobi okokoma na mokumba okobota mwana na nzambe okobota ange na nzambe akoya kobikisa bato apesaki Marie signe alobi voici ta parenté Elisabeth, la femme de Zacharie, elle est aussi enceinte. On est là que signe pour la collection que nos prophéties ou pas dans Zambé. Bobanga kabangote, bosenga kabango signe ya prophétie, ce qui est pas en Zambé. Alors na kolobela bino Zacharie, papa ya Jean-Baptiste. Akoma ki baba ndenge nini. Tangu nzamba yebisi eke na kopesa yo mwana bio ngana komi mubange na kozwa mwana ndenge nini nzamba lobi lokolo odute otie tembe okokoma baba okomi miwe okoloba kaka mukolo oyo Jean-Baptiste akobotama voilà signe nzamba pesa kiye okokoma baba okoloba kaka mukolo Jean-Baptiste akobotama ete ya bino prophétie nyonso na babatima nyonso bokotaka so bapesa prophétie lo bapesanga signe ba peso prophétie le ba pesanga signe ndenge ange Gabriel a pesa ki Marie signe pesanga signe ndenge ange Gabriel a pesa ki Zacharie signe ete ya bino tozala pona ko fungula bino tozala pona ko lamusa bino tozala po botelema bozala ba bébé spiritualité botelema botanga makomi na ba parler na bino na lobi bien 1% bazali malamu
1% bazali malamu, 9% bazali bipola. 1% wana ya malamu, bozali ba fanatique na bangote, bo tuna kanzambe mikolo nyonso so bazana sema kolo nzambe. Soki nzamba révéler za malamu, kabela ye. Soki nzamba révéler za malamu, pesa ye. Parce que za mabele ya kitoko. Mais eloko moko, le pamboli bazwaka yango wapi? Oyo mukanda le beli biso na mukanda ya Jacques. Oui, balobi bien. Mukana Jacques lobi que non vraie église sans tache ni ride ezali kopesa bana babola ba veve ba opprimé ba abandonné bango wana ndeye ba kolona bisika wana mais musala nzamba banga kanzambe oyo nzambe a révélé yo koloba koeli sakate kaza musala nzambe il faut la révélation nzamba a révélé yo ce que nzamba a révélé yo kolongwa kozana kata sentimate kotikala na révélation kaka te tuna kanzambe mikolo nyoso ndeye wana kabela ye pesa ye pambola ye pote lobi ko na bino epesa mela. Merci au toko bele mino yangwana mais oyo to lebele mino susu wana ezalaki sujet ya Jacques Dinabanza na kata Paris awa vrai gigolo Mario mais azako se permettre ko leka na télévision pour ko finga ka bakasa ye basala nzambe ya mabe ba yebelo côté bazali boye mais obosanike muluba na mukongo batumoko ba escroc miyibi na kamangam nyonso na ba domaine nyonso tout ça bikolo wana toyebi yango wana tokol bate mais yo zali ndoki tango yo zo telemela chatumba oui vino mieux surtout baza bato moko alors du coup pour na kolobela siko to pèse qu'on a auto lobike et puis botala o ezali plus grave Jacques Dinabanza wana tellement lokola mama wana na biso Christian na Lando a dénoncé ye mama na biso Mokongo abwakeli mbasu poza l'esclave na ye mais tango mama na kene hôpital ba merece ba monaka ayebise que non oyo eza ba maladie normalité et outi na maboko bato et outi na maboko ya Jacques Dinabanza tala niveau za na yango tolobaki que non maladie ya mbasu wana et utaka wapi point de interrogation eza ba maladie ya banyanga oyo batindela ka bato tala ba criminel oyo ba mamboza ko sala bandoki oyo bazali vivant bazali ba démon bazabana na nzambete bazaba sala nzambete bazaba descendant ya Caïn bayena mokili pona ko détruire botika la koyeba ke ndoki atonda kate ndoki azanga mawa ndoki azanga bolingo ndoki ayana mokili pona ko boma pona ko sasa pona ko détruire soki bozana ndoki na famille soki pasa na ndoki babengi yango danger permanent ndoki fozala na ye musika na lobi bien ndoki zala na ye musika oyo babengi ndoki soki nzamba sa révélo ndoki na famille ou ndoki na église bâtiment ou na quartier ou na musalo salaka zala na ye musika et puis soki omoni camarade ozalaka na ye aza kotambola na ennemi na yo yeba komi ennemi na yo na bandeli mon camarade ya munguna na yo yeba akoma munguna na yo parce que makamba koloba okoyeba te bakokotelo na nzela na ye oza na matoya koyoka ayoka tolebi na bino ke tozana na kata service na bino oyo nyonso tokozwa na ba dossier na biso na Congo Bic Rouge mutu nyonso akozwa correction pour na peuple congolais azala sauver azala délivrer. Merci, restez scotché na kata chaîne bino oyo babengi Congo Bic Rouge, présenté ou animé par votre humble serviteur, le messager Galate 4:16. En vous disant la vérité, on devient l'ennemi. Na musika, tomina kope sambote, na génie, petit me costaud, Lionel Mayanga Ponge. Oya kokana nzaba kosokisa. Mama Kitalatala, opona la bonne part, mukili koboto la yote. Béatrice Sebongeli, la colonne de Luxembourg. Oui, tobo santé la base solide. Christine Moulanga Congolo. Sans oublier MD Mamidie, l'impératrice sédoise. To pesimbote na ba mama na ba papa nyonso ya faso. Bwelai. Ba mama na ba papa ya faso. Bwelai. Congolais, congolaise. Na sengi na bino boye. Bon méditer na psaume 91. Po na benemi na bino nyonso psaume 35. Botine ba masasi. Botanga ba kombo na bango. Po bango batanga ba kombo na bino. To komo na bino mbala ya sima. Congo évangile marché ezali na service na bino. Merci. Afaso. Babela mwana wa muntu abafuila teleja ibiebe. Le messager Galate 4:16, à cause de la vérité, on devient l'ennemi. Désormais, à partir d'aujourd'hui, chaîne Nabino et Fouwami sur YouTube TV, au Petit Congo, Bic Rouge TV. Avec votre
votre émission Congo Évangile à Marche. Objectif est dénoncer tous les antivaleurs et changements de mentalité. Mais c'est très dangereux. Moi, c'est qu'il y a mon côté 4 heures. Akoyaka kuna. Okoyaka to kutuna ete uti wapi balobi na yo nini uzai kosa te. Taibasa kusukula ye po milimo ya mabelungwa. Engai mobali na yo kusukula ngai to bele ye. 51 ans ya indépendance. Pona nini mboka ya biso ekufi. Mboka ekufi pona moyibi. Mboka ekufi pona lokoso ya mbongo. Mboka ekufi pona corruption. Moko na bino akumitu na lobi ndenge nini tokobikisa mboka Congo. Mpo tobikisa mboka Congo, il faut eloko moko, il faut bolingo ya Congo. Il faut bolingo ya ndeko na yo congolais. Massivement sur votre chaîne Congo Bic Rouge TV. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne Congo Bic Rouge TV. À bientôt.